Yahweh Nzamba Ngolo, le véritable Dieu par l'excellence, mon santo alola, to pusani liboso na yo, na pokwa lelo, pona kokumisa yo, pe kosanjola yo, Yahweh tombwama pe kumama na yo, pambate mo susu ajalite, obelese yo mo jalisi alikolona se, obelese yo Nzamba bikamwa, obelese yo le véritable Dieu par l'excellence, Nzambe oto ndimela, Nzambe oto kimelaka epai na ye, parce que zalaki na Nzambe mon côté, oyo aza likolo ya banzambe nyonso lokola Jésus-Christ de Nazareth azali te mpe akozalaka a jamais. Yango biso na pokwa lelo topusani mpona kotombola yo Yawe kumama mpe sanjolama na yo na bomoi na biso nkolo. Soki totomboli yo te tokotombola lisusu nani? Tomoni moto moko te oyo akoki kozwa place lokola yo Jésus-Christ de Nazareth na kati ya bomoi to mpe mabota ya bavi na biso nkolo azali te mpe akozalaka a jamais. Yango biso tosanga lokola moto moko na pokwa lelo mpona kokumisa yo mpe kosanjola yo Yawe kumama na yo mpe sanjolama na yo Nzamba lola. Yawe Nzambe nini akokai na yo moto moko te, Nzambe moko te asungaka lokola yo. Obelesi yo le véritable Dieu par l'excellence, le Dieu de gloire, Nzambe na nguya, Nzambe na nkembo, Nzambe na bikamwa, Nzambe asalaka makambo elekelaka bato. Yango biso tosangai na moma oyo mpona kokumisa yo mpe kotombola yo pamba te bonzambe na elekebele, Nzambe oyo arenouvelaka bonte bolingo Nzambe tata na kati ya bomoi na kati ya bavi na biso. Yango na pokwa lelo nkolo tokumisi yo mpe tosanjoli yo Yawe kumama zwano lokumu zwa masanjoli Yawe Nzamba ngolo pamba te moko te aza loko o Nzamba lola mojalisi ya likolo na se le véritable Dieu par l'excellence. Nzambe na bikamwa, Nzambe na faveur, Nzambe asalaka faveur aki élevé. Yango biso na moma oyo tozwi faveur ya kopusana encore liboso na yo, ya kopusana encore devant ta présence, ya kopusana encore na kiti ya bokonzi na yo oyo Nzambe tata na nga. Yango tokumisi yo, yango tosanjoli yo, yango toeleve komba bonzambe na yo, totomboli yo likona nyonso nkolo butu mpe lokola moi devant bavent batempete baouragan oyo ekoya na ndenge nkolo. Me biso epermettre biso na moma oyo tokumisa nde yo mosantu alola mpe totombola nde yo Nzambe ya banzambe nyonso pamba te mosu nani akoti kosunga boye mosungi ya mabota, Nzambe oyo totalela, Nzambe oyo abwakisaka moto te, Nzambe oyo afungolaki maboko mpona koyamba biso, Nzambe oyo alobi toya na bafardo na bacharge na biso pamba te ye nde moto apesaka repo, ye nde moto apesaka solution par l'excellence. Oyo toluka basolution na se ya mokili o baminganga baluki basolution ya maladi kasi ezwami te, mais véritable Dieu par l'excellence oyo apesaka solution devant tous tes problèmes oyo ekomaka butu mpe lokola moi. Yango biso na pokwa lelo topusani liboso na nkolo wana mpona kotombola ye bolingo Nzambe tata, mpona kokumisa Nzambe wana pamba te moko te asungaka boye. Nzambe nini abombaka mpe abatelaka bien-aimé o biso moko tosalaki tofourni ba effort personnel na biso mpo tomibatelama me tobandaki kokoka te ute ete maladi mpe problème eye emonaki te lolenge tomibombaki me ntango Krist abombaka abatelaka biso bien-aimé eloko moko te ekomelaka biso. Lorsque Krist abatelaka baoya ye na baendroit oyo nyonso tozalaka Krist abombaka mpe abatelaka biso. Tala lolenge tolalaki lokola bakufi me na bolingo na Nzambe apermettre biso to se réveiller encore, na bolingo Nzambe apermettre biso to demeurer parmi les êtres vivants baoyo batikaki biso bien-aimé ngano toleki bango na eloko te mais rien que pour l'amour de Dieu mpona bolingo na Nzambe tata nde accordé ngana yo encore souffle de vie car l'homme n'est pas le maître de son souffle de vie. Oh tozalaki ba maître ou ba maîtresse ya souffle de vie na biso te, tozalaki na monopole moko te ya koloba likona souffle de vie ya moto soki ezalaki Jésus-Christ de Nazareth te. Pendant que Christ alobaka une seule chose enfin que la chose s'accomplit na ba vie to pe mabota na biso oh pona souffle de vie wana oh Christ est roi accorde biso souffle de vie wana oh Nzambe
Pamba lola apesi biso tosombi yango eloko te, tosombi yango te, tofuti mbongo te, tokorompo yango pe te, pour que to demere encore eboye. Oh na bolingo na Nzambe tata nde accorde biso batu ya bozwi, batu ya mosolo, batu ya ndenge na ndenge, oh bazalaki na bozwi na bango, oh ba contemplaki na ba bien matériel na bango, kasi lelo baza encore invité. Mais biso nde banani nkolo, biso nde banani ba simple personne na bolingo na yo nkolo, o continue kokoba na kobomba pe kobatela moto moko. Nzambe na bolingo topesa o nini eloko akopesa o ezali te, zwa lokumu pe masanjoli nkolo ezonga na mboka na yo. Pamba te mosusu azali te, nani akobatela biso boye? Soki Nzambe ayina kobatela biso te, moto nyonso akoluka bomba peuple na sia mokili akosala mosala mpunda. Esenye Kriste roi ayeba na kobomba, esenye Kriste roi ayeba na kobatela véritable Dieu oyo abombaka par l'excellence devant nyonso mopepe nyonso o eyaka oyo eloko moko te ekomela peuple à travers peuple apusana liboso na Nzambe wana. Yango biso na pokwa lelo biso na mabota na biso nkolo etonga epusani liboso na yo nkolo na pokwa lelo pona ko glorifier nde yo, pona kotombola nde yo. Pamba te moko te mosungi abasungi, Nzambe na lola, Nzambe na nguya, Nzambe na kembo, Nzambe na faveur, Nzambe asali biso elembo ya kodemere encore liboso na yo, tobenga mabana na yo na moma oyo. Kasi sasa epi totiki nyonso ezalaki motuya pona biso, parce que tu réalises que véritable motuya na biso eza kopusana devant ta présence nkolo, véritable motuya na biso ezalaki topusana na trône na yo nkolo. Yango biso toye kose repentir na moma oyo, parce que tozalaki dignité ya kodemere liboso na yo à cause de certains péchés, à cause de certains problèmes, certaines difficultés. Yawe Nzambe ngolu otolinga totika to comprendre kite mais to bande ko demere kaka na yango e bande ko konza boma ipe mabota moto moko. Mais Nzambe na lola lolenge to ndimela yo, lolenge to ya epai na yo. Nzambo zaki juste et fidèle, Nzambo sala kabolamu, Nzambo tala kamabe ya moto te, Nzambo fongola ki maboko pona koyamba moto nyonso, Nzambo pesa ki biso place na motema na yo nkolo. Oh moto moko te wakoka ko pesa biso place ya boye lokola Jésus-Christ de Nazareth. Oyatala ki mabe ya moto moko te, oyatala ki ba critère te, soki daki na critère to banda itonga tout la ta pembe na yo te nkolo, à cause de certaines mabe, à cause de certaines choses, oui des miracles kati kati na biso. Yango biso na pokwa lelo te ko remercier yo, te ko tombola yo. Emmanuel soit élevé, le Dieu parmi nous soit élevé. Nzambe nangu ya Nzambe na faveur, Nzambe oaza ko tambwisa moto moko na moko, Nzambe apesinga na makasi ya kodemere na moma oyo azala élevé à jamais, atombwa manaye, parce que yende mojalisi ya likolo na se, parce que yende Nzambe na elonga, Nzambe na bikamwa, Nzambe oaleka na kolongisa ba peuple na ye, pendant que peuple nyonso atalela Nzambe, Nzambe amimonisa, Nzambe amimonisa kana ba o nyonso balukaka ye. Peuple Israël ya Nzambe tata na ngai devant mer rouge batalela kinde yo omimonisa ki, devant Pharaon Yahweh na grande armée na ye, me peuple talela yo Nzambe omimonisa ki. E bongo via moto moko waye ko talela yo na pokwa lelo, waye ko exposer ba problème na pokwa lelo, waye ko kumba mela na pokwa lelo, waye ko comprendre que véritable Dieu et ça Jésus-Christ de Nazareth, véritable Dieu par l'excellence, que Emmanuel c'est le Dieu est parmi nous, que Yahweh wazansamba banzambe nyonso. Yango biso to eko se contempler liboso na yo, yango biso to eko kumisa yo, to eko sanjolande yo. Nzambe na nguya, Nzambe na faveur, pamba te moko te oya ko iko sunga boye, nanya batela kaboye pe nanya bomba kaboye azala kite pe akozala te. Merci Seigneur Jésus, merci Nzambe na bikamwa, merci Nzambe na elonga, merci Nzambe o sala kamakambo oelekela kabato pona kimya na motema nkolo opesi biso nkolo to komisio ya
yawe nzambe nangu ya pe tosanjoli yo pona kimia ke la paix du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth oyo ezalaki katikati na biso, la paix du cœur oyo edemiraki katikati ya moto moko, kimia na motema moto moko oyo atondisamaki na problème, moto moko difficulté oyo eyaki me nzambe opesi kimia na motema ke bavant bauraka batempete baproblème eyaki tosiremonte yango tokumisi yo mpona kimia wana opesi biso, tokumisi yo lolenge nini osili kolongisa moto moko deva danger oyo etelemaki liboso na ye, kasi nzambe olongisaki moto moko. Bitumba oyo tobande kobunda yawe nzambe ngolu ezali bitumba na biso te, kasi elonga nde ezali ya biso. Nzambe oyo abundelaka biso bitumba butu mpe lokola moi toane eloko akopesa yo te nkolo, me tokomisione na pokwa lelo pokwa lelo zwa lokumu zwa masanjoli, pokwa lelo kumama na yo obongi na ngokolo, obongi na lokumu, obongi na masanjoli. Moko te aza lokola yo, nani azalaki semblable lokola yo azali te, nani asalaka boye, nani abombaka mpe abatelaka mabota boye azali te. Deva ba maladi, deva bavant bapandemi, deva nyonso ekoka kotelema yawe nzamba ngolu, deva mopepe eza koningisa nzete me opermetaki a jamais kasi nzete moko esia na kokwea. Me nzamba lola yo nde moto za likundi oyo asimbi ndako oyo eza kopermetre ke mopepe moko te epermetre ke ndako moto moko ekwea. Nzambe yango tokumisi yo mpe tosanjoli yo parce que oza véritable likundi, oza véritable pylone oyo asimbaka pont, enfin ke pont etikala kokwea te ata bacharge ya ndenge nini ekoki jamais kokwea, kaka pylone wana ezalaki nde oyo yawe nzambe tata na ngai, kaka pylone na mabota ya bomoi na biso ezalaki nde yo Jésus-Christ de Nazareth. Yo nde moto ebaka na kobomba mpe kobatela moto moko, yo nde moto ebaka na koprotege biso na bamoment enfaibli, bamoment tokomaka na faiblesse elataki nzoto, me kasi nzambe na bolingo, nzambe na faveur obombaki mpe obatelaki biso, opermetaki likama moko te ekoma, opermetaki obstacle moko te ekoma. Yango tokumisaki yo, yango tosanjolaki yo, kumama na yo mpe sanjolama na yo, netolama na yo nzambe na faveur, nzambe na ngolu, mpona ngolu oyo oakorde biso, mpona souffle de vie oyo oakorde biso, todemere na moma oyo nzambe topesa yo nini, yo zwa lokumu, yo zwa masanjoli, yo kumama na yawe nzambe tata na ngai, lolenge nini babienfait na eleki ebele, nzambe o de chaque jour, nzambe na bolingo oyo bombaka oyo batelaka oyo protegeaka pepe na yo yawe nzamba ngolo, na ba endroit nyonso tozalaki yo lekaki na koprotege, olekaki na kosala quelque chose de nouveau na kati ya bomoi mpe mabota na biso. Yango tozalaki na eloko ya kopesa yo te, mais zwa lokumu, zwa masanjoli. Merci Seigneur Jésus, merci tendre Père, merci mopesi kimia, merci nzambe na elonga oyo alongisi moto moko, merci nzambe oyo ayaki na koaporte réussite mpe victoire na ye na kati ya bomoi ya ndeko mwasi lokola mobali na bamoma nyonso etelemaki, nzambe olongisaki biso. Merci Seigneur Jésus, zwa lokumu, zwa masanjoli, pamba te obongi nango Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Oui, bien aimé, nalingi to se repentir liboso na nzambe, nalingi na moto moko abandako na moma oyo abandako se repentir ebisa nzambe, nzambe atangela biso mabunga na yete, kasi nzambe aleka na kolimbisa biso, nzambe alimbisa mabota bandeko na biso basi lokola mibali, bandeko na biso na Afrika, ba chrétien partout bakozwama etonga na ye, kasi nzambe ayokela biso mawa na nzambe edemere kati na biso, nzambe asala biso faveur pe ngolu divine na ye nde edemere ezala partage na biso na pokwa lelo tobone na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba Lola, mon santo Alola, le véritable Dieu par l'excellent, pour ça il bosse na yo na pourquoi lelo, pour na ko se repentir, pour na ko senga bolimbisi nzambe nanguya, pambate soko limbisi te nanya kolimbisa, na moni motote oka kozwa place lokola yo pour na kolimbisa peuple, na moni motote oka kolimbisa peuple boye lokola yo, Nzamba Lola, nzambe nanguya, nzambe na kembo, nzambe na faveur, to pusani pour na ko se repentir, de ko senga bolimbisi
bolimbisi nkolo tobotami na lisumu tokoya lisumu c'est le péché qui aboutit nos corps et âme esprit Seigneur mais voici ce soir devant ta face entre de se repentir Yahweh teko se repentir liboso na Yahweh nzamba ngolo kozanga yo bomoye kozala te zamba lola oya pesaka kimia na kati ya bomo ya moto moko utaka epai na yo yango biso teko se repentir teko senga bolimbisi nkolo kotangela biso mabunga na yo te nkolo pamba te tozalaki bato na mabe tokometaki certaines péché nkolo oepai na biso tobande komona péché wana ezalaki malamu orke epai na yo ebande koconfexe reine pe gloire na yo te ebande kopermettre ke reine na yo edemere kati na biso te yango tocomprendre mabe na biso tokosenga bolimbisi yawe nzamba lola tomizongi kati na biso tocomprendre ke tokometaki mabe torépondaki baréponse insolemment nzamba lola tosalaki oyo ebande koplaire biso me ebande koplaire yo te yawe nzambe na bolingo tokosenga bolimbisi nzambe ya lola tosalaki oyo esepelisaki yo te tosalaki selon volonté na biso tosalaki selon volonté na yo te yawe nzamba lola alors leka na kolimbisa biso pendant que ce jour là Moïse asalaki oyo elobamaki yo te yawe nzamba lola enfin que tala sort na ye amonika na akoti te yawe nzamba lola biso pe na moment oyo to comprendre certaines mabebe erreur na biso Seigneur peut-être totambolaki na yo te peut-être oyebisaki biso d'une manière to comprendre ki yango te peut-être ba agissement yawe nzamba lola otobande ko agir ezalaki malamu te liboso na yo nkolo limbisa biso nkolo limbisa bomo ya moto moko limbisa ndeko mwasi lokola mobali nzamba lola nzambe na bolingo soko limbisi biso te tokomona kaka na me tokokota te mais nzamba lola oh le seul Dieu qui sait comment pardonner le péché du monde le seul Dieu qui est capable de ôter le péché du monde c'était Jésus-Christ de Nazareth yango toyaki liboso na yo nkolo ôter péché ya moto moko Jésus toyaki liboso na yo ôter péché ya moto moko olongola mabe ya moto moko akoma digne liboso na yo moto moko apusana na trône na yo nkolo limbisa mabe na biso nzamba lola totalela kaka yo nkolo totalela kaka yo yawe nzamba lola totalela moto asia mokili te bato batalela bato asia mokili nzamba lola bazala désespéré mais biso totalela nde yo yawe nzamba ngolo parce que yo nde moto otaka yo moto limbisaka véritable Dieu par l'excellence yango biso to se repentir to reconnaître mabe na biso te kosenga bolimbisi parce que aux agistes et fidèles pour nous pardonner Yahweh pardonner tout chacun de nous limbisa bande kona biso ya basi lokula mibali ba obayebio na ba obayebio tenkolo limbisa etonga na yo ba membre nyonso ba kolanda biso Yahweh nzambe tata na ngai de près ou de loin les kala kolimbisa bango bande ko nyonso sangana kana bango o bazi opportunité ya kokota ko demere na biso na moment oyo te nzambe akoda certaines mabe moko o etelemela ki bango o epesa ki l'odeur na kata vie chrétien moto moko nkolo leka na kolimbisa biso ce kolimbisi biso te seul Dieu moto moko tako kolimbisa biso tozalaki kaka na yo yawe nzamba lola zekile banzambe ya samokili te ba oba se proclamaki bango banzambe ya samokili balekaki mais kasi nzamba lola leka na kolimbisa et pitié de tout chacun de nous Seigneur yawe so kolimbisi te moko tia kolimbisa biso lokola yo mo santo lola le véritable Dieu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le maître des temps et des circonstances, le Dieu parmi nous. Zamena nguya zamena faveur, zamena kembo limbisa moto moko de tokozangate kokomisa komona yo de tokozangate ko glorifier de komona yo tete kembo lokumu masanjoli ezonga paina yo pambate moto moko te akoreko ote ba péché ya bato lokola yo pambate moto moko te walimbisa kabana bato lokola yo obelesio ya wenzamba ngolo to yakili boso na yo ko exposer ba problème ko exposer ma bien biso enfin que opesa solution mo pesi solution par l'excellence Nzambe otondimela merci Seigneur Jésus parce que la kinzambe o sala kama kambele kila kabato merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth.
Oui, bien aimé, nalingi ebisa nzambe, makila oeganga ki koleka makia na moto, makila eza place na bomo inangana yo, makila ebanda ko purifier, makila ebanda ko longola, nyonso oe kotelema na bomo inangana yo, makila Yesu Masia eza place, eza la véritable désinfectant par l'excellence, ebanda ko désinfecter, elongola maladie, elongola risque, elongola complication, elongola nyonso oe négativité, oe telema ki na bon moi pena libota na otobone na kombo na Yesu. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, sans le fusion du sang n'y peut être agréable, Seigneur. Yango biso na moma otobeli makila na yo, kasi soki makia na yo te, makia no de mirakite na bomo ina biso, makia na yo e racheta ki biso te nkolo te ngata la agréable libuso na yo te, nkolo certaines péchés de bande kolie biso, nkolo tobeli makila na yo, makila o ganga ki koleka makia na moto, le sang de Jésus-Christ de Nazareth, le sang qu'il y avait coulé dans les cieux du Golgotha, que ce soir c'était sang, demeure sur tout et chacun de nous. Tobele limbula makila na yo nkolo, inondation makia na yo, na moma o makia ne banda ko ganga, makia ne banda ko longola. C'est mon Seigneur, c'est ça qui ko converser comme na yo te. C'est mon Seigneur, c'est bande ko empêcher gloire na yo, na katia bomo inanga, na katia bomo yande ko mwasi lokola mobali. Zamba lola na beleli makila, makila Yesu Masia, enoka lokola mvula, makila Yesu Masia. Zambe tatananga zamena bikamwa, tamene le monde amena solution, tobeli makila na yo véritable sang, les sangs de Jésus, les sangs de l'agneau, les sangs immolés, les sangs qu'il y avait ko zamba lola, nabeli makila Yesu Masia, makila ela tanzoto, makila edemere na biso elongo, na mabota na biso, oh zamba lola, Jova Rafa, Jova Jire, nabeli makila na yo, eshara makila nonde eganga, makila eganga kikolika makila na moto, makila wana ebanda koganga, makila wana ebanda koganga, nate makila Yesu Masia na lento, nate makila Yesu Masia na lento, lento bomo ina biso nkolo, makila na ona place ngona lento, pendant que l'âge de la mort a parcourir nkolo, amona makila na lento, amona elembo, toute makila Yesu Masia lokola elembo, elembo bomo ina biso, elembo mabota na biso, kasi nzambe sala biso elembo, nanzela makila Yesu Masia, nde esala elembo, ya mabota tope ya bavina biso, na moma on a sengi elembo na yo, elembo makila na yo nkolo, ezala signe référence, na etamboli na biso kotambola, elembo makila Yesu Masia, nde banda ko demere, pendant que l'ange de la mort, oya ko parcourir, na banda ko nyoso oya monaki elembo makila, ya wenzamba lola, asotaki mabota wana, ya wenzamba lola, me kasi banda ko nyoso, oya monaki makila te, et permettaki akota facilement, biso pe da moma oyo, to sengi elembo makila na yo, elembo makila na nzamba lola, na bomo ya moto moko, na via moto moko, na mosala, na etamboli, na nyoso koluko sala, elembo makila Yesu Masia, e demere katikla biso, elembo makila ya wenzambe tutananga, na beleli elembo na yo, na beli elembo makila Yesu Masia, et dans la signe référence, na bomo itope mabota na biso, elembo makila Yesu Masia, nde ebanda ko ganga, ebanda ko purifier, ebanda ko longola, risque nyonso kotelema, na bomo ya moto moko, maladie, complication, zamba lola, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na beleli elembo makila Yesu Masia, na démarche nyonso ko sala, elembo makila Yesu Masia ekota, makila Yesu Masia ezwa place, makila Yesu Masia edemere, na ba vite pe bomo ina biso, yango na moma onkolo, na beleli elembo makila na yo, na beleli makila ebanda ko purifier, ebanda ko longola, nyonso ya mabe, ba parole négative, o nyonso balobaki, na ndenge ya mabe, na libota moto moko, na beleli le sang de Jésus, ebanda ko ganga, ekotisa victoire, makila epesaka elonga, makila epesaka libiki, o libiki ya mona bomo ya
motomoko devant ba problème nyonso kotelema makila Yesu Masia ebanda kolongola ebanda ko purifier biso tokoma digne liboso na yo nkolo makano elongola douleur makano elongola nyonso oya mabe kotelema na bomo ina biso nkolo makano ebanda ko purifier ebanda kolongola obstacle nyonso we kotelema liboso na peuple nkolo na nzela makila na yo ebanda ko éloigner yawe chemin ya moto moko ekoma libre makano ebanda ko tailler etailler chemin ya moto moko makano ebomba biso lokola soso bombaka bana na saba plime nkolo to beni makana yo de la véritable protection divine par l'excellence yango nde koleka na ko couvrir pe ko bomba biso devant ba pandémie devant ba risque devant ba problème devant nyonso ko ya butu pe lokola moi pendant que bana bato bakolala kasi makila Yesu Masia yawe yoko veille pona biso yawe yoko purifier moto moko purification na yo yende banda koganga na nzela makiana yo ebanda ko purifier ebanda ko longola nyonso ya mabe nyonso ya complication we koluka etelema ezala musika au nom puissant de Jésus na nzela mituka tokotembo na ngokolo makiano ebanda ko protéger biso tolongoli nyonso ya incidence we koluka etelema ezala musika au nom puissant de Jésus zamba lola nyonso ya mabe wana ezala musika moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na beleli mbula makila na yo lokwa na momano we ezalaki na délige do yawe na beleli délige sang inondation makila na yo na kati ya bomo ya moto moko na kati ya libota de tout ce que nous devons utiliser nkolo makila na yo ezwa place makila na yo ekota ebanda kolongola complication nyonso we kotelema na mwani santé ya moto moko zamba lola place nyonso au organisme et complikaki makila Yesu Masia ebanda kopesa vie makila wepesaka vie place au manquement ya vie ezalaki zamba ngolu ekai ekwe au nom puissant de Jésus complication ya maladie na nzoto ya moto moko ba organe zamba lola wezalaki na problème makila Yesu Masia epesa vie parce que makila Yesu Masia yakana kolongola problème yakana ko apporter solution totale et demeurer na bomoi solution totale et demeurer na kataba vina biso Yesu mimoni salolengo zali zamba lola tolengi totato la kibonzambe na yo lolenge nini peut pas comprendre qu'il y avait un véritable Dieu par l'excellence à travers cette épreuve à travers abamakamba boya wenzamba ngolu mimoni sa ya wenzamba ngolu tikete bikamwa na yo elanda moto moko na moko devant problème nyonso wa côté les manango devant nyonso we côté les maliboso na peuple ati croire au Seigneur biso to croire il pa na yo parce que agissement na ya wenzamba to nzamba lola et la solution et un miracle des apporter quelque chose de nouveau na kata bomo ina biso makiana yo elongola nyonso wana we côté les ma na lolenge ya mabe et la musika au nom puissant de Jésus on fait que la gloire de l'Éternel et la partage na biso on fait que la gloire de l'Éternel de edemire kaka na biso zinga pe bomba moto moko nanzila makiana yo et la véritable protection divine par l'excellence e kobanda ko protéger biso na ba etamboli na nyosto kozala na etamboli nyosto kosala ya wenzambe tatananga makiano ezinga makiano e protéger la ceinture à protection et banda ko protéger biso en fait que solution totale et puis ça melande comme moi sur le kola mobali na etamboli na nyosto lukato sala makila no ya wenzamba lola et protéger makiana yo ezala elembo sina référence na kata bomo ipe ba via moto moko elongola misala nyonso satanique we koluke telema na ndenge ya mabe na bomo itope na via moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth makila Yesu Masia ekoyisa nyonso we kotelema na ndenge ya mabe nyonso o maloba o basakaki o balobaki quelque chose na ndenge ya mabe kasi makila Yesu Masia ebanda kobuka ba barrière ebanda ko briser ebanda kolongola ba obstacle nyonso o ba kotelemisa liboso na biso enfin quelque chose ya malheur et arrivé na bomo ya moto moko na nzela makila Yesu Masia ebanda kolongola ngo enfin que ezo placité na bomo ina biso on nom puissant
sang de Jésus-Christ de Nazareth, parce que ozali nzambe osalaka. Merci Seigneur Jésus, kumisa mapesa njolama, parce que ozali nzambe osalaka na kati ya bomoi ya peuple, ozali nzambe oza kokoba kaka na koopere quelque chose na kati ya bavi na biso, yango tokumisi yo na nzela makia na yo nde tobombama, na nzela makia na yo nde oshanisa biso, na nzela makia na yo ke identité sika o ekota na bomoi ya moto moko, na nzela makia na yo elonga na nzela moto moko, na nzela makia na yo nde pesa biso makasi ya sika ya kodemere encore à liboso na yo, na nzela makia na yo ezalaki véritable assurance oyo bande koassire biso kozala na Christ yawe nzambe satana ngai, aucun problème, aucun obstacle oyo kokotelema mpona kobangisanga si réellement naza na véritable Dieu par l'excellence na nzela makia na ye nde alongola nyonso. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, nalingi obondela nzambe, nalingi obela molimo na tata, molimo santo, nalingi ebisa nzambe arenye na kata bomo inangana yo, kasi nzambe arenye na ba projet nangana yo, nzambe arenye, nzambe akota likambo ya moto moko, rena bon nzambe na ye, ezala partage na biso na pokwa lelo tobone na kombo na Yesu. Yahweh nzamba lola, nzambe na ngolu, nzambe na solution, véritable Dieu o apesaka solution. Bato asamo kili ba ko luka solution mais bazalaki ko tripoter, bazalaki ko tâtonner, mais véritable Dieu o apesaka solution na bomo ya moto ezalinde yo Jésus-Christ de Nazareth. Yango biso to ye liboso na yo pona kobe la présence na yo. Yahweh règne au milieu de nous, Yahweh règne au milieu du peuple Seigneur. Peuple bazalaki na bosenga na yo nkolo, renye katikati na bango nkolo. Yahweh yanola moto moko na moma moto moko atondisa mina kolela, nzamba lola essuie l'arme ya moto moko na nzela na présence na yo nkolo. Présence na yo renye comme au commencement, car à ce moment nous avons besoin de toi, car à ce moment tozalaki na bosenga ya présence na yo, car c'est le Dieu qui sait, qui répond au milieu de nous, c'est le Dieu qui répond au milieu de tout et chacun de nous, c'est le Dieu wayebi baposa mitema moto oya yokaka kolela ya moto, nzambo akitaka na nkembo nzambe na bolingo na beleli molimo sant na yo, na beleli molimo na yo tata, na beleli molimo na yo, molimo na nguya, molimo na nzambe et descendre au milieu de nous, molimo na nkolo et opérer katikati na biso zaki na bose nzamba lola. Cher Saint-Esprit, que ce soir nous ne sommes pas la relie, nous ne sommes pas relie Yahweh nzambe na bikamwa pona kobipe yo, mais si réellement to sangani na moment o to sanganaki pona kobelela nde yo, na moment o to sanganaki pona kobela mo santo alola nzamba bikamwa nzambe nelonga nzambe na faveur, molimo na nkolo, molimo santo orenye katikati na biso, molimo na nkolo demere katikati ya moto moko, molimo na nkolo nzamba lola lekala korenye na kati ya libota nanga, lekana korenye na kati ya vinanga, lekana korenye na bandeko nyonso tosanganaka na bango na etonga, lekana korenye na bandeko nyonso bazwi makasi ya kokota te na moma oyo, lekana ko nzamba lola lekana korenye na moma oyo Yahweh nzamba lola tobelaki reni na yo nkolo, tobelaki reni na bonzambe na yo, soki orenye te nkolo mosusu akorenye azali te, lekana korenye nzamba lola Yahweh nzambe mimonisa lolenge ozali, nzambe mimonisa nzamba lola na kati ya vi ya moto moko, na kati ya mabota na biso nzambe renye, rene toi à jamais Seigneur, rene na bonzambe na yo nde ezwa place na bomoi na biso, bomoto ya moto moko ezwa place te nkolo, kasi molimo sante na yo nde ezwa place, kasi molimo sante na yo Yahweh nzamba lola ekota likambo ya moto moko Yahweh nzamba tozalaki na moto te otoke kokende kose plaindre liboso na ye pour apesa solution à 100% devant ba problème na biso, mais véritable Dieu par l'excellence otondimela, véritable Dieu oya répondaka moto malgré moment ya détresse, malgré moment oyo ekomelaki moto, mais c'est le Dieu oyo a répondaka moto nzamba lola. Pendant que Daniel na kati ya libula bankosi, Daniel azalaki na monoko kofongola te Yahweh nzamba lola
parce que qui entouré Nabalion, parce que qui entouré Yahweh Nzamba lola. Mais ces jours-là au Salakengolu, Nanzela Molimo Sant na yo, et qu'on permettre motomoko atteindre un moment où ya komaki na citation ya suka o moto ya komaki yo bandaka puka o banda esengi o renye katia moto wana yango biso na pokwa lelo to sengi rene na yo ya Nzamba lola to sengi ngolu na yo faveur divine na yo rene na bonzambe na yo ekota na bomo ya moto moko rene na bonzambe na yo ekota na mabota rene na bonzambe na yo Zamba lola to beleli rene na yo na moma oyo pamba to dali nzambe o sala kama kambelekela kabato za place na bomo ina biso nkolo ndeto kozanga te kokumisa komona yo za place yambo na kata ba vina biso nkolo biso tokita me molimo santo etombama molimo santo etombama na kata bomo ya moto moko molimo santo za place Zamba lola que ce soir nous nous sommes là pour contempler ta présence, que ta présence soit là au milieu de nous, que ta présence Seigneur et Simba et conduisez mon tomoko, que ta présence et montre sur les véritables chemins, kasi peuple akoka kikolanda ya Nzamba lola soki yote nani mosusu soki yote mosusu azalite na befor na biso tokoluka kosala likambo kolo mais tokokoka te mais si réellement okoti likambo moto moko nkolo okomaka nango tina suka kota likambo ya moto moko likambo ezotungisa moto moko nkolo kota likambo ya moto moko nkolo pesa réponse o na mituna na bato pepa bandaki kolela komi pose ba question ye moko aza koyeba réponse nango te place ekouta yango biso totalelaki yo totalela kaka yo nzambe na nguya totalela kaka yo mosanto alola totalela kaka yo nzambe na bikamwa totalela kaka yo Yahweh nzambe tatananga nzambe na nguya nzambe na faveur na mabota na biso totalelaki moto te wazalaki bien placé pona kopesa solution pona mabota na biso mais ezalaki ne yo Jésus-Christ de Nazareth yango totalelaki yo merci Seigneur Jésus merci Yahweh nzambe ngolu parce que kita kembo pona ko répondre moto corps parce que tu réalisé bolingo na yo kati na biso parce que tu réalisé le lengeni ni bolingo nzambe tata le lengeni ni nzambe tata abanda iko yano la moto moko abanda iko répondre biso wa des miracles na biso ensemble na sasa ipito beila ki ami monisaki nzambo ami monisaka merci Yahweh nzamba ngolo parce que o te croché appel à moto moko merci nzambe na lola merci nzambe na bolingo parce que oyoki kolela moto moko parce que okiti na kembo pona ko répondre moto moko pona ko réaliser ba rêve à moto moko merci Seigneur Jésus sois béni à jamais kuma mape sanjola manayo obongina lokumu obongina masanjoli merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Oui, bien-aimé, nalingi obondela nzambe, nalingi na moto moko, aibisa nzambe, abana kongalisa ye, na moto abonzambe na ye, en fait que tokoma intouchable, tokoma invisible aux yeux des ennemis, bitumba nyonso ekotele mabutu pe lokola moi, kasi bamona biso te, bamona moto na nkolo, oeza kongala kati na biso, nzambe apelisa ngano na moto abonzambe na ye, le fait du réveil, moto abonzambe, obako bwaka mai obako luka ndenge nyonso mabe kasi moto wana ekobanda kosalime de temps en temps na bomoi mpe mabota na biso tobone na kombo na Yesu. Yahweh nzamba lola nzambe na bolingo nzambe na faveur kolo topusa na kiliboso na yo kobela yo sasa ipi nkolo pelisa libota moto moko pelisa ndeko nyonso sangana kana bango de près ou de loin bapela moto abonzambe na yo edemere katikati na bango moto abonzambe na yo edemere katikati ya moto nyonso ndeko mwasi lokola mobali Yahweh nzamba lola nzambe na bolingo pelisa biso na moto abonzambe na yo ezala partage na biso nkolo ngalisa biso moto abonzambe na yo ndeko moko apela moto nyonso tokosala epela moto ke na moma otosengi moto abonzambe na yo le fait du Saint-Esprit nzamba lola ezwa moto moko edemere kati ya moto moko Yahweh pelisa pe ngalisa biso o nzamba lola ngalisa moto moko na moto abonzambe na yo pelisa moto moko nzamba lola heka na kongali
pelisa leka na kopelisa biso na beli moto abonzambe na yo nzambe na nguya nzambe na faveur yawe pelisa tolingi topela moto nkolo tolingi topela moto libota moto moko epela moto via moto moko apela moto etonga epela moto bandeko nyonso tosanganaka na bango bapela moto zamba lola na beleli moto na yo nkolo le feu du Saint-Esprit nzambe ngalisa moto moko angala moto nzambe pelisa biso na moto abonzambe na yo na kati ya bomoi na kati ya mabota bavi na biso nkolo soko pelisi biso na moto te nani akopelisa biso azali te moto nini ekoya na kopelisa biso kona beleli moto ya molimo santu na yo nde elata nzoto nde edemere kati ya moto moko yawe pelisa libota yawe nzamba lola partout tokotambola topela moto partout tokonyata matame na biso topela moto yawe sala biso basi ya nguya basi ya moto mibali ya nguya mibali ya moto yawe partout tokotambola tokotisa éclairage tokotisa mpole na Kriste edemere katikati na biso nzamba lola na beleli mpole na tata yango nde ezwa place na bomo ya moto moko tosengi moto ya molimo santu na yo yawe nzamba ngolu éclairé chemin ya moto moko etamboli ya moto moko ezala éclairé na moma oyo eloko nyonso moto moko akosala comme activité na ye nkolo epela moto au nom puissant de Jésus moto nyonso akoya aétouffe moto ya moto moko yawe akutana na yo nasengi moto ya bonzambe na yo ebanda koconsume ebanda kopelisa moto moko batala moto moko eséclate yawe nzamba ngolu nzamba lola yo za le véritable Dieu par l'excellence tobelaki moto ya bonzambe na yo o Elia telemi deva baprofete abala abeleli moto eyoki ye biso pe na moma oyo tobe le feu dévorant le feu du Saint-Esprit ebanda koconsume le feu du réveil ekota na bomo ya moto moko réveil ekota edemere na moto moko à se révolter réveil quelconque sur tous tes domaines oyo ezalaki liboso na biso nzamba lola kotisa réveil na nzela moto na yawe nzamba lola yango nde ezwa place yango nde edemere etonga na yo nkolo pelisa mpe ngalisa kilte ya dimanche nkolo zala na biso elongo intercession ya vendredi nkolo pelisa moto moko pelisa kobala na modérateur kino prédicateur nkolo yawe pelisa moto ya monzambe na yo bandeko nyonso tosambelaka na bango yawe banda kosimba moko na moko place ezwami ye banda korenforce biso na moto ya bonzambe na yo banda korenforce biso to comprendre véritable source par l'excellence oyo esengi tose ressource liboso na ye ezalaki nde yo Jésus Christ Nazareth yango toekolekisa ntango yango na ntango oyo toyaki koleka nango liboso na yo parce que opelisa moto moko nzambe oyo arépondaka besoin ya peuple c'est le Dieu qui répond aux besoins du peuple yango na moma oyo topusani liboso na yo pona kosenga pona opelisa moto moko apela moto merci Seigneur Jésus Christ. Oui bien aimé nalingi na moto moko na moto o nzambe asalinga na yo faveur epe ngolu topeli nalingi tobanda kozikisa moto nyonso akotelema na ndenge ya mabe complication nyonso oyo ekoya na baforme nango nyonso oyo bakolinga baatire malheur na kati ya bomoi to mpe mabota na biso nalingi tobanda kobebisa monguna nyonso oyo akoya tobondeli na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba Lola, au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, c'est ça que ce soir un colo, tobandiko anéantir, nguya nyonso mongona, na moma o Yahweh Nzamba Ngolo, na bandiko bebisa, na bandiko détruire, na bandiko longola, ba force nyonso diabolique, satanique nkolo, we koluka etelema, liboso moto moko, résistance moko, diabolique personne
satanique oyo koya na koresiste na kati ya bavi na kati ya bomo ya moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus Yahweh Nzamba lola au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kweyisi nguya nyonso oya mabe koluke telema au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na détruire ba semence nyonso na kweyisi nguya mabe au diabolique au stratégie satanique bako changer ba forme nango po baluka moyen ya kopusana pona moto moko ba affecter moto moko pour que moto moko a se rendre compte des faiblicités que le conque ekotape et demeurer na kati ya vie bomo inaye na kweyisi yango na bebisi au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth misala nyonso satanique préparation nyonso bako préparer na butu pe lokola moi kolo na bandi ko neutraliser kolo na bandi ko kweyisa au nom puissant de Jésus misala na bango nyonso ya mabe o bakoluka batelema na pomo ya moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth kolo na telemeli yango ezala mosika ya moto moko na déraciner nyonso satanique diabolique o koluke bongisama Yahweh Nzamba lola ezala mosika au nom puissant de Jésus na tiema loba moto pe maloba nguya liboso na moto nyonso akotelema na ndenge ya mabe moto nyonso akoluka préparer quelque chose ya malheur na tiema loba nguya pe maloba moto au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na bandi kokweyisa nguya wana nyonso we koluka etelema complication quelconque we koluka etelemela libota pe via moto moko au nom puissant de Jésus maladie complication we kozanga forme nango we ko changer ba forme we koluka e faire nuire moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth kolona telemeli yango ezala mosika enfin que gloire à toi Seigneur Zamba lola ezala mosika na biso au nom puissant de Jésus na temoto na zikisi nyonso koluke bongisama na ndenge ya mabe au nom puissant de Jésus. Oui, bien-aimé, Nzambe apesi biso pouvoir ya ko déraciner ba plante nyonso ezala ki planté nguya nyonso diabolique satanique o basemaki na kati ya bomo inangana na kati ya mabota na biso na kati ya bandeko nyonso baza kolanda biso de près ou de loin nalingi to banda ko déraciner nalingi to banda ko longola nyonso o ya mabe babongisaki sur tout et chacun de nous to bonne na kombo na Yesu. Yahweh Nzamba lola Nzambe na elonga Nzambe na solution to poussani pa ina yo pona ko déraciner ba plante nyonso diabolique ba plante nyonso satanique ba stratégie na bango o ba leka ki na ko changer ba forme o ba sema ki na kati ya bomoi o ba sema ki na kati ya mabota na biso nkolo na déraciner yango au nom puissant de Jésus Nzamba lola c'est mon Seigneur satanique nkolo na déraciner ba coutume teme o basema ki ya mabe nkolo o bokoko baliaki manga kasi ngai landaki génération ya certaines personnes na déraciner ngai wana ezala mosika ya moto moko au nom puissant de Jésus impact quelconque ba o basalaka kasi quelques personnes bakomi ba victime nango na pokwa lelo tozwi bokonzi ya kobuka pe kokweyisa ngo ezala mosika au nom puissant de Jésus kolona déraciner kolona koti na bandi ko déraciner na bandi ko longola nguya nyonso ya mabe na bandi ko longola au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth kona bandi ko déraciner on nyonso lona maki na si ya distraction quelconque oye pesa ki accès pour que diable a piégé moto moko a semé quelque chose de malheur Yahweh na koti na déraciner Yahweh na déraciner maladie Yahweh na déraciner problème nyonso we côté le la moto moko Yahweh Nzamba lola na bandi ko déraciner na beneni nguya ya Nzambe tata nde edemere na moma oyo na bondeni nguya ya Nzambe tata nde ekota libota nde ekota vina yo nde edemere na yo elongo nde etambwisa yo elongo au nom puissant de Jésus rien peut nous nuire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth toutes tes armes oyo Yahweh Nzamba ngolu oyo bongisamaki
soki o diabolique a planté o diabolique a bongisi zamba lola na longoli yango ezala mosika au nom puissant de Jésus libulu nyonso bakotimbola pona biso ya wenzamba ngolu pona ndeko moko akolandanga na butu pe lokola moi ya wenzamba lola ezongela bango retour à l'expéditeur au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth zamba lola nyonso bakobongisa ba réunion na bango ba rassemblement na bango o babongisa ki pona malheur ekomi la moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Zambe o a changé place de la qui a malheur et comme bonheur et comme Yahweh moyen canalisation ya bonheur et katalibo tape vie à moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Zambe nabika moi Zambo alongisa moto moko na problème nyonso o etelemela kiye na nyonso o ekonza ki vinaye que na moment aussi cette fois-ci jamais au nom puissant de Jésus de se séparer na nyonso oyamabe Dieu vit que la lumière était bonne l'Éternel sépara la lumière et les ténèbres de séparer ténèbres nyonso oba semaki oba bongisaki na bomo ya moto moko na séparer au nom puissant de Jésus aucune ténèbres oui koyana ko dominer moto moko atambwisama na lumière ya Nzambe ténèbres nyonso oyo elingaki kota na kati ya bomoi na yo ténèbres oyo elingaki kota na kati ya misala na kati ya nyonso olinga kosala na projet ténèbres nyonso oyo bandaki kokota po affaiblir yo makasi ezala lisusu te na neutraliser au nom puissant de Jésus toutes sortes de ténèbres oyo koyana kochanger baforme nango mpona kocomplike moto moko au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nakweyisi yango ezala mosika enfin que lumière ya Nzambe ekota na bomo ya moto moko Nzambe affecte nous ta lumière ya bon Nzambe etambwisa moto moko nyonso tokosala pole na nkolo ebanda koéclairer o nyonso kotelema ténèbre ezala mosika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth parce que ozali Nzambe basalaka makambo elekelaka bato tete lumière na yo edemere katikati na biso tose rayonne na nyonso tokoluka tosala na kati ya etonga na yo nkolo rayonnement bonzambe na yo na mabota na biso na Afrika rayonnement bonzambe na yo na nyonso tokoluka totambola baporte nyonso moto nyonso akozala na difficulté akotoki nkolo epesamela ye karata lumière yango nde oyo biso tozala babénéficiaire nango ya wenzamba ngolu tete bagrande choses na yo que la faveur divine de l'Éternel est demeurée katikati na biso tete nkembo ya bonzambe na yo yango nde ezwa place yawe lumière na yo est demeurée elongola nyonso oyo ekotelema mabe au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, bien aimé, nalingi to remercier Nzambe bandaki na biso ute bandeliki no moment oyo nalingi totika butalo na salobo kwa Nzambe tebisa Nzambe na bolingo na ye soki apesi biso encore moko na lobi tokozanga te kokumisa encore kombo na ye tobondeli na kombo na Yesu Yahweh kumama pe sanjolama na yo le véritable Dieu par l'excellence Yahweh kumama pe santisama na yo parce que ozalaki présent point à correspondre moto moko na moment affaibli o etelemaki liboso ya moto moko yozalaki wana mpona kokokisa mpona korépondre moto moko yango nakumisi yo mpe na sanjoli yo tika ete nkembo lokumu sanjoli ezonga epai na yo parce que ozalaki devant nous ozalaki devant ta présence lolenge biso totambolaki devant ta présence yo ozalaki wana mpona koyoka mpona koyanula moto merci encore une fois pour l'accomplissement oyo osili accomplir na bomo ya moto moko merci parce que promesse na yo ekendaka en 20 tango lobaka okotaka pe okokisaka ngo merci ya Nzamba lola loboko na nguya oyo edemeraki katikati na biso oyo elekaki na kobatela biso parce que biso moko deva bambula toluki
qui encore va parapluie pour que tu me protèges toi pour la terre, mais pendant que vent mon pépé et aka parapluie et pour moi kato se retrouver ba matangambu les ubiso. Mais si réellement to bon makina salo boko na yo ezana mo pépé mon côté eko demere kat na biso elongola yo eloko mon côté eko poussa na liboso na yo ya wenzamba ngolo parce que nyonso eyokamelaka yo yango tokumisi yo pe tosanjoli yo buta lelo ezala buta miracle pe buta ya accomplissement buta lelo ezala buta ya bénédiction ezala buta tokopalpe gloire na yo ezala buta loboko na bikamwa ekodescendre encore sur tout et chacun de nous buta lelo ezala buta moko extraordinaire ba ange na yo bakampe tout autour na biso car l'ange de l'éternel campe tout autour de celui qui craint Dieu et ils arrachent dans les dangers ba ange na yo barrache biso na danger nyonso oyo ekoya butu mpe lokola moi nde tokozanga te kokumisa kombo na ye nde basantu baso tobondeli merci Seigneur Jésus Christ totiki papa gi aclôturé ozani epai na yo moyenge bene mojalisi ya likolo mpe na se mokambi bomoi ya bana bato mpe mobumbi bomoi na biso tozalaka na moto mosusu te nkolo toyaka obe epai na yo oyo ayebi kobomba mpe kobatela parce que ekomami eke celui qui garde l'Israël ne sommeille ni ne dort. Oui, Jésus olalaka tonimbaka te omonaka nyonso po oyebi nyonso eza kaka yo moto oyebi koekarte moto na danger eza kaka yo moto oyebi nzambe tata na ngai oui l'agneau de Dieu koéloigne biso nkolo na danger ezali koya oui eza kaka yo nkolo parce que omonaka nyonso oyebi nyonso yango totomboli nkombo na yo na ntina mokolo na lelo tolobi ozana epai na yo mpe butu na biso alobi epai na yo Yesu lokolo ozali mobateli malamu lokolo ozali mobombi malamu tika obomba mpo batela bomoi na biso obomba mpo batela mabota na biso obomba mpo batela bergerie na yo nzambe tata na bampate nyonso ya kata bergerie oyo tobombama mpe tobatela epai na yo makila na yo kozipa bomoi na biso makila na yo kozinga bomoi na biso makila na yo kobomba biso lokola soso abatelaka bana ye mpo kombo ekomba yiba te na kombo na Kristo Yesu miango ya monguna satana mapinga na ye ezala mosika na bomoi na biso mosika ya mabota na biso mosika ya bergerie na yo na kombo na Kristo Yesu le nom qui est au-dessus de tout nom le nom qui est au-dessus de toute domination ton nom Jésus sans arrêt et que à ton nom tout genou fléchisse et toute langue confesse que tu es Seigneur et Sauveur. Que toutes les langues confessent que tu es Seigneur et Sauveur. Si tous les domaines de ma vie na biso, na combo na Christo Yesu. Merci Jésus. Journal le pas na yo. Assez l'angolo que la snaboli mo so ko pesi biso amoto ko zanga te ko ba matondo kwa na yo. Nzambe ya bomo ina biso. Na combo na Yesu. Ozali mo konji mo bombi pe mo bati la bomo na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen.